Bandeko ya Durban, comment on a Jean-Paul, na sambeli nzambe ayebisinga eloko moko na yebisa batu banso o ya Durban. Ane 2019 otozo yembela nzambe ayebisinga na kita na sala na pasteur Christ, pasteur Alphonse Christ na kombo ya nzambe to ya ko sambela pona Durban. Bandeko banso o bazoyo kangai lo sambo ya nzambe ezoya na makasi na moto na ba réponse nyoso oyozo expect na kombo ya nzambe ozoyo kangai na lobi protection ya nzambe eza epai na yo. Guérison ya maladi oyo etika kobeta mutu na yo na ventre na yo estoma ekoza la beni toko bimisa ona nkombo ya Yesu na lobi na nkombo ya Yesu. Dima bantu banso boyebisa batu nzambe ya lobi 2019 ekobanda na deliverance ya makasi na pasteur Alphonse Christ na 2019 chaque mardi place na nzambe ya yebisi biso na nute bebozala très avisé que tozoya na ko pesa biso numéro ya Alphonse bobenga ye na numéro na ye ezali 0424 89 74 800 na lotsambo oyo zo sambela nzambe azo luka yo azo zela yo kolekisa tante potango na yo ezoya na moto ya nzambe na nkombo ya Yesu yoka benga numéro ezali 0424 89 74 800 kozela nanu tse nzambe azo pambola yo in the name of Jesus.